Lokola, Tomi Lengela. Tomi Lengela, Makambo, toi, non, mon Lokola, va ventir, mais ils va ventir, t'es. Ozomona ba vidéo o bazo le bakio bazo ko sabiso coronavirus eza po na mindele non archi faux photo ana na tindeli yo ya papa na biso na église papa na biso na église papa na biso na église juste mon kongo passa banda ki koyoka mon kongo passa za ko obligé ke de hôpital ya ak hôpital ki frappé coronavirus donc photo na tindeli yo wana akufi. Akufi atiki biso. Ça m'attend. Papa lui est atiki biso de on a mis batte la bana. Moussala ya atika mbongo eza na sukate. Oya kei wana atiki mbongo. Donc mbongo eza na sukate. Tomi Lengela ya nanga. Et tu vas randa kuto prie die. Babi mi batte la nzamba mi batte la yo. Partagez message. Oyo tinde la bande ko tinde la ba fami. Ça m'attend. Ça m'a calmé.